Donc biloko mususu oyo toye bakate na banda kuna biso eza ya mabe euti pa satana ezo inviter satana na ndako na biso azana autorité ya kota na ndako na biso asala n'importe quoi yangwana banda kuna biso il faut ezala sanctifier biso toza sanctifier il faut que sanctifier pe banda kuna biso mukolo mususu to déménager tozaki na ndako moko ya mwa muke toye kozwa ndako moko munene toke kota na ndako wana ya sika boye bana basepeli ndako munene vraiment oya suka pena mwana nga suka soki ya bandiko kima mbango ndako ngo ezaki munene azo sepela une journée, 2 jours, 3e jour na mwana akomi ko banga akomi donc inquiet moko ko sakana te mwana esengo eza lisusu te mwana oyo akomi boye ndenge ni azoka kota likolo te ndako sika ba mira pembe makamone so propre boye mais mwana oyo likamunine to tuna yebo ko azali mwana mkia ko répondre te il faut to likato comprendre eloko ni ezocha mwana mal à l'aise na ndako yemo tazaki na esengo mwana ki ndako sika na simbi mwana nazotambola na couloir mwana zotalaka na se nese tombola mutu likolo mwana liko tombola mutu likolo te bisika no nazokenda zokekima ba mir nzoka ndena ba mir wana ka ya pembe wana donc ndako asika bino boyi bacha ba mir ya pembe ezaki ndako asika te me ndako oyo batu musu bavanda ka ba bimi et puis ndeka tokenda ofutela bandako mukolo ndako ache ba peinture asali ba travaux ndako ezongi ya sika ya propre et puis tokoti na bami basete tikala ya mike donc ngai mukolo na musika bwana mona te mwana azomona basete ya mike wana mais mwana azokima basete wana yeko comprendre que mwana azokima basete wana na ena simba ngo boye mais mwana bana mbango akima abeta cri siko nazomona basete wana mo bisika oyo nyonso bakena ko tia ba statue na ba to tia ba photo na ba mur to beta ka basete muto azalaki wana tia siko basete ya mike tango ba tia peinture pe bombe yango ezomona na te mais tango na tali bien na moni yango na linga ke simba sete boye mais moi na ndenga zo kima na eko comprendre que bateau bazalaki avant wana bachaki ba statue moko eza wana eza ya malamuti bien que balongoli ba statue na bango mais ba esprit accompagner ki ba statue wana ba esprit batikali na ndako na eko comprendre on ga bon alors lobby ngamona lobby ke lobby na ko consacrer ndako na maboko nzambe donc il faut na sala prière pour ndako na poko wana to vandi na partager na madame tola la boye mwana na ngawe mususu ya mobile ya mukolo alala yikuna na chambre a sauter abani ko crier abimi na couloir na yebo ozo ganga nini on a yebité na yoki on dirait esprit moko côté linga na bani ko crier ko mbwa azo ganga kaka ayebi pourquoi azo ganga te azo ganga na 2 heures du matin mais pour mes amis na comprendre que to yak kokota na terrain où ils qui miné déjà na ba démon c'est-à-dire que batu bazala ki liboso wana ba sala makamususu wana to yebite banda ko to kina kokota muta zala ki wana yebite ba muso aki magicien ba muso aki sorcier ba muso aki marabout Mamso azaki occultiste, mamso azaki franc-maçon, owe bandengini. Ya ke ya même biloko ne nyoso me ba esprit ke ite ba esprit bi ke wana ndako na bango. Il faut ko déloger bango. Lobi nango ya sali prière à délivrance pour ndako. Il fallait sikoyo ko s'identifier na batu wana parce que na yebi bango te. Na mitie na place na bango sikoyo na bani ko prier ko senga pardon na place na bango. Na makambo ya mabe o nyoso basala wana nyoso ngana yebite na rotango na sisi ko s'identifier na bango na prier na sengi prier pardon pour na bango nde sikoya na bandi ko sala prier délivrance pour ndaki il faut ko délivrer il faut ko chasser l'esprit impur bisiko tozaji ko vanda donc nyoso nazo bete la bino li solo pour la sabino ke ba objet biso to possédaka soki yaki na nzela malamu te diable ko iko posséder yango tango posséder yango avandi na ndako na yo za na objet wana donc za pe na ba démon pe posséder bango ba démon ba ko influencer vie na ba ko influencer famille na ba ko influencer bana na yo o mona pe atmosphère ndako e baby tozoye bate ngana sambela mais pourquoi bana nga baza boy ba mususu ba déménager ndenge wana bana ba baby azo comprendre te awa to kuna tozala ki bien awa to yawa mais pourquoi boyi nzo ande ko kote ne kiria ba demo bezana ba mboka mususu pe ndenge wana
Mais tant que les chrétiens côté wana alors il faut que Nzambe que nazo soumettre ndakoyo na souveraineté na Nzambe, na autorité, na suprématie ya Nzambe Abraham, ya Isaac, ya Jacob, na kombo na Yesu. O soumettre eloko na yo, ezala mutuka na yo, ezala ndaku na yo, ezala après avoir que longola nyoso ya mbino. Gloire à Nzambe yokute sika wana. Ha. Demoni na kosaka lisusu. Pour que si célébrer l'isolo na longola ki ba sete wana nyonso. Il fallait na longola wana miso mwana zo mona ndenge na zuya ngo nyonso na chaque mur. Na ndenge na kanya ona papier na ndenge na zo bimisa ngo na ndako ekei ayebi ke amoni pena ke ekei ande mwana yeko se calmer. L'air bango ba ke classe wana na moi. Na tikali ko sala prière pour na ndako prière. Ndako ezongi kimia. Atmosphère ndako ezongi malamu. Ndeko sala tension eloko yo possédaka. Nyonso ezala ba mbongo na yo na compte bancaire. Tala tuna mbongo wana na compte bancaire utayi wapi. Soki uta eza mbongo akop. Ndeko na ngai ozana satana na ndako na yo. Na kati ordinateur na yo, ba n'importe quelle photo te yo na kati ordinateur na yo, na kati téléphone na yo. Ba email o ya makangu na zalaka kala yo so koma chrétien yo garda ba email na ye. O garda ba photo na ye. Yomona mu Kristo na kati ya telefone na yeto na ordinateur na ba photo ya basi mitakala mibali mitakala ndeko yoza mu Kristo biloko aboyo o sana ngoni o na zolo bebele to mona kangote bebele to ba ngote mina mitema ebele boyebi ki makamuto na zolo beza ya solo olongwa na yo na kimokili me omitika singa moko ekanga yo na mokili satana va ne na mokili azo bendo kaka biyo ko avancer te yo comme mu Kristo yo sala attention na biloko to zana ngona ndako biloko tozana ngona ndako il faut faire très attention. Bible le dit c'est qu'un homme aura semé il le moissonnera. Galates chapitre 6 verset 7. Donc tant yo zali ko lona biloko kimoyibi il faut faire très attention. Et ko boma yo ko boma famille na yo mobimba. L'histoire moko eza boye na Bible. Ya ndeko moko azalaki na ancienne alliance Israël bakene ko bunda guerre. Babundi guerre avant que guerre nzamba yesi bango bo bunda kuna boko gagner mais bo simba eloko moko ya kuna te bo zo eloko moko te bino bana Israël mais tangu baké kuna babundi ba gagner pe mutu moko komo na Akan amoni biloko a valeur ezalaki ba or na manteau moko kitoko azui abombi yango aye na ngona ka ya Israël. Moi to tanga l'histoire na Bible ezate parce que ezali l'histoire mo to tanga ka quelques versets ka tango aye na ngo abombi mutu moko amoni ete même na ndako na ye mwasi na ye yebaki te bana ba yebite ke muto ya ye abombi biloko soki na se ambeto abombaki soki wapi mais Nzambe na likolo azomona Nzambe azomona Nzambe alobi Bible tokotanga eza na livre ya Josué chapitre 7 tokotanga verset 1 balobi les Israélites commirent un acte d'infidélité à l'égard des choses dévouées par interdit. Akan, fils de Carmi et descendant de Zabdi et de Zéra, de la tribu de Juda, prit pour lui certains de ces objets et l'Éternel s'est mis en colère contre Israël. Donc, mutu moko komona ya kanta makena ki guerre wana azwa ki biloko oyo nzamba lobaki bozwa te abombi mais nzamba moni ole nzamba silikela aka nzamba silikeli Israël mobimba bake ko bunda guerre mususu ya mukie binemi ba ataka Israël ba boma ba soda Israël ba ko zonga batuni nzamba me eloko nini esali ke toke ko bunda kuna ba gagner biso epi ba soda biso bele bakufi nzamba lobi me bobombaki biloko oyo nyonso ezali biloko ezana malédiction biloko oyo ya mbindo na lobaki bo simba te bo simbaki tokatanga verset 11 verset 11 lobi Josué chapitre 7 verset 11 Israël a péché ils ont transgressé mon alliance que je leur ai prescrit ils ont pris des choses dévouées par interdit. Ils les ont dérobés et ont dissimulés et ils les ont cachés parmi leurs bagages.
nzamba lobi me biloko oyo ezalaki frappé na malédiction na lobaki basimba ngo te bango bazwaki yango. Donc au lieu alobaki Akan asali lisumu nzamba azolobaki Israël a péché do lisumu mutu moko. Conséquence nango basoda bakufi basoda bele bakufi pona bêtise ya mutu moko kaka. Ndeko yo ose vantaka na biloko ya kimuyibi, ose vantaka na bambongo ya kindoki, ose vantaka na mbongo ya corruption, mbongo ya makila bato, ona zana mutuka, onga ndaku, onga mutu ya mbongo. Yebake mabe oyo kota na ndaku na yo ezo frappe malédiction na bana na yo ti na 10e génération. Parce que botomboke linzambe eloko ya mbindo yo kota na kati na ya ndaku na yo oyebi provenance nango keza ya mabe oboyi pe kotika oyebi te bana na yo bakoko na to bakoko na yo ndenge ni bako souffrir na yango pokaka eloko ya mabe oyo zwa totala Akan nine komela kiye tango baluki eza histoire ya mulai baluki baye komona ke ezali Akan. Nzamba alobaki ke il faut balongola Akan na famille mobimba na mokili pona lisumu ya Akan ye moko babomaki mwasi na ye bana na ye ya basi bana na ye mibali donc nyonso na ndaku na ye baraze yango babomaki bango. Conséquence ya ye moko kaka Akan akende kozwa eloko ya mbino eloko ya Satana tie na ndaku na ye ememaki liwa na ye liwa ya mwasi na ye na bana na ye. Bandeko mosusu mikolo oyo bakomi akoluka mwasi aza te akoluka marabu apese kisi ya kolingaka basi okomona akomi pena kosala tapage kozwaka na basi ya bato azosangisa misusu bake na bango ya basi bake epa bamarabu kuna bazwi bakisi mpo bazwaka mibali ya bato bazwaka mibali na ya bato na oyo ya libanda bakomi kosala batapage. Mais oyo ozwi wana eza eloko ezali frappé na malédiction oyo kotia na ndaku na yo yebake conséquence na yango eza yo moko okendeli phénomène otali bana na yo te otali bana na yo te otali famille mobimba te oyo frappé na malédiction. Mususu aza na ye déjà marié na ye bakate basi mususu baluka nini aza na ye marié na mobali na ye ake epa ya marabu apesa ye kisi po mobali asepelaka na ye lisusu koleka na mbetu bandeko bandeko misusu kutu bazwa mibali te yo aza na mobali okeke luka kisi mobali asepela na yo lisusu koleka mobali yango pe soki ezalaki nango ata bato ba moyen makasi tolobaki kaka ba oyo kaka tozaka na bango kaka neti biso oyo kaka moyen tokeni musika eza to ya loba alobi mabe mobali ayaka boye a comprendre que non makambo lelo niveau wana eza ya pamba te bala mwana tongo mwasi mobali alobi okay musala te ngana yo kaka sonzo biluka mobali akangami na ye mobali na ye moko azokisi ya bo comprendre kana mukolo ozi mbindo na ya ba marabu okoti na ndaku na yo nkele ndeko fungola misu nzamba pesi ndunda ekiti na mesa lia pambola nzambe pona ndunda wana lia koluka ya minene te tozana combien na mikolo boni na mokilo toi même pas na 120 ans 120 ans 120 ans coûte eza muke na miso nzambe toyoki maboko pamba ndeko tozonga maboko pamba ozokima mbangu yo na nani tozonga na sujet na biso bana ya Israël na tango ya apôtre Paul apôtre atei bango babongwani babi photo sala nini babi bongwana boya bokoma bato asika bondimela Yesu bobika babi mukolo wana Pierre ateyaki 3000 personnes babongwanaki bazolo biso na acte des apôtres babi bato wana
bayaki kotika na bakisi na bango, bayaki kotika na kindoki na bango, bayaki na biloko na bango nyonso ya mabe. Totanga quand même muke po bo comprendre. Eza na acte 19, tokotanga na 18 na 20. Plusieurs de ceux qui avaient cru venaient confesser et déclarer ce qu'ils avaient fait. Et un certain nombre de ceux qui avaient exercé les arts magiques, ayant apporté leurs livres, les brûlèrent devant tout le monde. Et on en estima la valeur à 50 000 pièces d'argent. C'est ainsi que la parole du Seigneur croissait en puissance et en force. Balobi, batoyo, bandimela ki Yesu bayaki kotika na ba livre na bango magie na ba pentacle na bango biloko na bango nyonso bayaki kotika ngwana batumba yango na miso bato ndeko soki oza na eloko oyo ezali frapper na malédiction na ndako na yo kende kotikela yango pasteur atumba yango kende kotikela yango basali na nzambe babebisa yango batumba yango ba prier po na yo ba prier pe po na ndako na yo si possible. Soki te na ndako na yo ezali na ndako na ezali lokola misé esika bachaka ba démon lokola na misé ya satana ndako na yo bimisa nyonso ya mbindo na ndako na yo soki te ba démon bavandaka wana yango apôtre Paul azopesa biso toujours conseil alobi je ne veux pas que vous soyez en communion avec les démons. Et donc, ça pire les sous même na ba assemblée na mokili to benga ba église ba bâtiment te ba assemblée même na ba assemblée biloko za frapper na malédiction ekota na yebi pasteur moko to vandaka na ye azalaka proche nanga ba ko tikela ye dim muto ko tikela ye dim asalaka te ata bino moko. D'abord, mutaye ko tikelo dim yemoko asala kate azui 10% sur base ya nini. Tala dim ya mbongo ebele. Mutoyo aye ko tikelo dim aya mutaba cop. Bato babenga ko bat bakenda ko beta. Donc ake abeti. C'est-à-dire tolo ba clairement na lingala ya solo miyibi akenda ko yiba. Azui 10% biloko na yibi aye ko pesa pasteur. Donc on yake ebele pasteur azui. Na tu pasteur menga yo ko zo biloko boyinde nini. Abio comment on pas c'était to ressemble pour nango nzamba ko purifier ngo ngabi bongo yekas abia ndeko comment on pas c'était ye ayesika azo sambela avec le temps nzamba au travailler a bongo na kakanga mais ozo aider te pour na ye ayebi ke loko ça les a bien pour na ye ayebi ke ko yiba ça normal. Donc biloko za frapper na malédiction et kotati na kata l'église ndengo na komona puissance nzambe ndeni responsable mtawazo bambongo ndengo na nyonso na souci ya kozwa muto asala kate aza moyibi muto asala kate aza ndoki biloko na ya 10% ya kindoki na ya ko pesa yo okozwa ngo nzamba sunga biso. Bible lobi sache que ton péché te retrouvera. Nombre 32 verset 23. Lisumu na yo ekokanga yo. Lisumu no eko lukolo kola kake yo bosana ngoti eko beta na dernière minute kansonda o balula benga eko beta yo ko kasate ke lokolo yiba mundele parce que mundele ane mutu mususu na mona ngo mingi na bana poto abia wana mundele atana beti biloko na ya basala ngani ya zande kona biso ya kongolete me oyibi ngana yiba na nga ya batu tenga na yiba na nga ya l'état. Donc l'État aux a droit au Ibaye. La Bible va permettre de sortir l'État. Donc bango azamba assurance. OK. Zamba pambola yo. Mais lisumu pour la kate ndeko. Lisumu no ko yo se obosa na ngolo ko Ibaye na 1985. Obosa na ngo mais yango ebosa na yo te. Un jour tokokuta na tribunal en Nzambe. Mutu na muta ko mema misala na ye. Eloko nini osalaki na mokili tokotanga nakotanga quelques babiloko oyo esengeli ozala ndako na biso te ezala un peu plus clair nakotanga na ape capable kotanga nyonso te nakotanga quelques objets oyo yo moko kotala na ndako na yo soki ezali en tout cas ndeko sala liste papier na biki tanga nazoloba obanda kosala kosangisa yango nyonso po obimisa yango na ndako na yo biloko lokola biloko nyonso ezali en rapport na ba culte païenne
ba poupée vaudou, ba masque ya ba sorcier. Et ko ko na ndako na bisote ba biloko ba vaudou wana ba masque ya ba sorcier. Na ndako na yo chrétien esengele bima. Ba biloko nyonso zana ba dessin ya ba nyoka. Nyoka mingi na mokili ba dessin na toujours na image ya Satana. Ba biloko nyonso basala yo mususu na monaki ndeko moko azana kan na ye basala ngo elo donc basala ngo lokola cobra penza lokola mutu a cobra azotambola ngo na maboko soza mu Kristo koza na eloko ndengo ana te. Ba biloko lokola ba dragon, ba photo lokola ya ba foudre, ba phoenix. Ba biloko nyonso eza na rapport na masumu na yo ya kala. Mbamsu tango ozalaki nanu païen to païenne. Chéri no asombelaka yo collier moko boye. Mais yo bongo na obombaka collier wana. Lokola eza ya valeur yo bombango kaka. Soko za mu Kristo solo ko tikala suna collier ndengo na te. Ba lettre d'amour. Yo tikala kana ba lettre ya kala mais yo comme chrétien. Otikana ba lettre ya kala. Obombango na ndako na yo ba photo ya bolingo tango bozalaka ko sala ba bolingo na bino wana ya mbindo. Ya kimupagano yo bombango kaka. Ba bien malaki nyonso biloko wana na ndako na yo esengele bima. Eloko nyonso yebike eloko nazoki ona ndenga mabe. Esengele bima na ndako na yo. Même ba mbongo na compte bancaire soko yebike o escroquaki mutu. Mbongo wana na compte bancaire no esengele mbongo wana bima. Soko sangisaka ona ba mbongo nyonso bien nyonso za polluer. Babilamba ya kala oyo eza lokola ba objet culte na yo tango ozalaka saper wana ozalaka soki na ba Versace na yo soki ya ndenge nini melelo komana bonzambe yo komana ki wana eza méduse okola tango lisusu te na ndako na yo okozala nango lisusu te ba bijou oyo nyonso ba bijou mususu komona ba bague eza na tête de mort omona bijou e na croix na munene na likolo chaînette munene na likolo na croix na Yesu moko akauka wana nyonso kimupagano ba ya mystique lokola ba ouija ba mindele ba utiliser biloko boye mingi ba ouija eza lokola ba mando ne pa na biso azotalisa azoloba makambo batala yango ba ouija wana ba ben yango l'air mususu ba mususu ba ben yango la table de devinette ouija wana soki ozana ngona ndako na yo ndeko esengele bima ezala même na kata ba jouer bana no esengele bima